Fleur Monde HD, HD. Ya PDG de Mowembo. Merci, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure, vous allez recevoir cette émission. C'est votre simple présentateur et Eric Bita. Donc, lelo tokoyeli bino banouvelle ya sika, toyeli bino bamakambo moko touti kodécouvrir. Toza na ye wana akoloba, elle va se présenter, la PDG de chaîne. Donc, madame, bah, je vais pas lui présenter après. Hein. Elle se présente. Bonjour maman. Bonjour Eric Bita. Ouais, présenter. Bobby, designer extérieur de toutes les maisons. Bon, on a beauté plateau yo. Donc ils ont bon grâce na ye quoi. Bola na micro te mais bon on met au sala. Donc nga mo déjà ndena bo boyebi nga bo mesana nga déjà dembo we mo mwasa mandefu. Mwasa mandefu. Donc voilà, mwasa mandefu, la future de quelqu'un. Donc aloba ku théâtre. Donc toi toi boza en direct ya Fleur Monde HD, bambote kana baboni na nga nyonso surtout balingaka dembo we mo bambote na baboni na biso oyo balandaka nga vraiment batikaka nga te balibota Eric Toretto Bedika na Lille. Donc beaucoup tapongo bandal séparé ba bia za toujours na sima ba petit na ye na sima na biso ka pour soutenir biso. Donc Eric Bita ba question za yo ba réponse ya ngai. Donc je suis à ta disposition. Donc ouais, net le baki ba santé ba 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 ba, ba question za nga ba réponse za yo. To le kana bongo te boni santé. Te santé ka ndo mona mikolo eh. Na zo mona mikolo. Mikolo na biso. Na ba ete o, Te, na na leki na bango te. tout, na leki bango tout. Bango ba leki kaka na ba, ba suki ya, ba suki ya bato en fait. Ah ouais. Moi te ba, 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 ba publier bango pe. Ba publier bango pe, hein. Ba publier bango pe, ba biki, hein. Donc, ba sacrifice na mibali na bango. Na ba makambo na bango ba salaka, na ki bango mo ba salaka, Ah po na ouais. ba za na suki. Nga siko na botama na ngo na zalaka na ngo. Ah. Donc, na na suki, banda suki ya mutu, tina, ma, donc, tina suki ya misa makolo. Donc, Voilà, c'est que na na nga dans les bons. Disons tout le bas, santé ça nango bien. T'es bien. Santé ça nango Bien, bien. vraiment. Merci à Dembo Wembo. Donc, moi ça m'a ndefo, ya boye bazua. T'es bon, Lelo ouais, tozana yo, ouais. Donc, comme on dit chaque jour, l'actualité nous oblige. Oui, C'est-à-dire, à parler. toi, na actualité, makambo eza ebele, nayebi te soki oyoka makambo yango, mais nayebi te soki oyokaki. Mais nga na kotuna yo kaka. Nga Nga na bakisi- ozelaka. nga bakisi Nga na eza ya okilaka ngai. eloko te, nga lala epoki, mais nayebi ke makambo ezali. Mais bakisi eza ya ngai, nde tobandaki kosolola. Nayebi boye. Oyoki makelele moko boye te, ezosalama mikolo. Brazza, Congo Kinshasa. Brazzaville, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Nayebi te soki nungu-nungu moko ezosalama. Eza ba nungu-nungu misato, mibale boye. Mais nayebi te soki oyoki moko moko mpo na kotuna ba question nango. Oyoki déjà? Te, mais oyo déjà ya Koffi de Brazza, déjà son arrivée, na monaki arrivée na ye, aleka na ba TikTok. Ye ba oyo moto batapota, bata, batapote, hein. Ah, Donc, nayebi akoti te, na vraiment. clair batapote wana. Ah. Akoti na clair batapote, na monaki ye, na ba bato ba, ba match. Na monaki ye, na monaki ye. Nga na encourageaki en fait. Ah ouais. Nga na encourageaka ye Koffi de Brazza, peu importe kombo na ye Koffi de Brazza, c'est son style oyo abimi nango. Ah ouais. La République démocratique du Congo eza pays oyo joueur. Joueur, boxeur, nani catcheur. Donc omona ke catcheur aza na kombo ya joueur ya Brésil. Ozomona ke joueur aza na kombo ya catcheur ya États-Unis. Ozo comprendre? Pour nous c'est tout à fait normal. Namona jamais américain moko aleka na TV aloba ke non, to bureau ya catcheur moko, to bureau ya star moko ya star américaine moko aleki abi ke non, désormais je ne veux plus que mon nom soit cité aux artistes congolais Ah ouais. de Kinshasa. Ah ouais. Non, na tikala omona ngo te. Ah ouais. Toi na ba Neymar ya judo, toi na ba Neymar ya loyembo, ye moko vieux Rambo. Ye moko vieux Rambo mi benga Sarkozy. Est-ce que Élysée eloba déjà que ça là et ça là et ça là discours que Koffi Olomide along la kombo ya Sarkozy. Non, non, non. Ba benga Donald Trump. Tolongo na gavé na biso bogar, tolongo na nous o biso mo to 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 sirmon to sirnoma ye na ndenge kindinga. Na ndenge chabwala. Mais oye moko mi benga. To juste tolongo na ndenge Koffi, to zuba papa chéri. Ba souverain, ba souverain binadam. Ba kombo to mi benga wana. Ba kombo te utaka libanda. Na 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 koloba na Donc, ce qui, na selon clan na moi, biso. mpo na ngai, oza d'accord, ya Te na makambo, d'accord, c'est le moment. ya, Oh, ah, donc. na d'accord, c'est le moment. Nga so na ndene tinga na na bo na fier na ngo ke na mona fi mona Brazzaville kami benga Dembo Wemo de Brazzaville. Et Na ça, ozala et ça, fla- l'honneur. te, na ozala flatté, eza honneur. Mais bango kuna na bimika na suki esongo bino eloko na makambo olobi wana, mais soki otali, toki olanda mpe Cindy. Par contre, tolandaki bato ya Te, mais Cindy ya mosala na ye te. Pardon, Cindy, s'il te plaît, omoni. Zela question nanga, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Apaise-toi, s'il te plaît. Est-ce que ndenge Cindy ayaki koloba, nayebi te so olandi Cindy, Cindy alobiki non, non, est ce que makambo bino bozoloba, est ce que Kofi moto alobaki yango? Cindy adémentir, eza nango Kofi te, eza baporte parole basala makambo bango balingi, baporte parole basala makambo bango balingi. Tu sais, dans ce monde, moto mosusu akovanda boye na Congo, ekoma ndenge ekoma business, ekoma nango cop, ekoma cop ya lokwa ala poto te ke moto akobengo ya tosala émission, obi te na tan te, naza boye. Mais na Congo koso, moto abengo ya tosala émission, opesanga combien? Omoni kaka mwa 10 $ oyo ezaki ya moto akosombela mwa lipa na ntongo, akoya, akoyaka mpo aloba, bayoka ye alo azoloba. Mpona nini? Mpona epesa actualité ere, epesa actualité, esala nini? Bato balandi, esali base, mokili eyoki. Mais nga eloko naotiaka entre parenthèses, parce que toi na sujet wana te. Cindy, vraiment, si tu t'aimes trop, si tu t'aimes toi-même, ozo comprendre, si tu t'aimes toi-même, nde toloba na français, soki omilingaka na niveau okomi nango, omoni charisme ozalaki nango avant okoma na niveau okomi nango, de faut ozongela baattitude wana, ozo comprendre. C'est pour cela, là maintenant, je donne vieux Rambo raison. Je comprends maintenant pourquoi Koffi Olomide alinga jamais Cindy aza na baréseaux sociaux. Ah ouais. Donc, donc selon moni aza agité obe aza lese? Te, aza agité te, aza moto oyo aza na comportement na ye oyo ezalaka ke te ya makambo maîtrise succès te. Yoka na yebisa o Cindy nde tomona ye wana, eza ke eza création ya Koffi Olomide. Moni Koffi Olomide acréa Cindy, mais acréa Kandi te. Ah ouais. Faut comprendre. Ouais. Parce que Cindy a deux personnalités. Cindy a Koffi Olomide na Kandi ya bana Chango. Ouais. Kandi ya bana Chango ndo omoni ba live ba nini. Mais Cindy a Koffi Olomide muta charisme ya 8800 charisme. Combien de télévision oyo eza ke Koffi Olomide aleka, ye azala wana pembeni. Aloba ye ata o akosola, akosola te. Ah ouais. Eh, mais elle se permet aujourd'hui ya kosolola, ya koloba, mais eza mosala na yo te. Talaka vieux Rambo, ana bato ebele. Ana DCI Papa Rolls oyo napesi mbote esika azali, ana DCI international oyo akoleka la TV po démentir. Donc Cindy Le Cœur, eya mosala na yo te. Franchement, je t'aime bien. Alors soki mo mpo milingaka, mitiaka na esika na yo, totala oka nde totala ko na mosika, esala yo bien, esala yo vraiment bien. Donc mpo na ngai, babima o Eric Bita ya Braza abima. Abima na ye. Esala plaisir. Braza, nga mona apesi yo bima na yo. Tomonaka baneymar awa. Apesi yo bima. Tomonaka baneymar awa, tomonaka baneymar. Combien de personnes, combien de judo kaka moto avandi boye o nga Neymar ya judo ke moto moko boye, ata mbili ya belle de Braza nga abimi, edérange te. Werrason ya Braza edérange te, parce que eza mboka moko boye baza na manque ya baartiste, ozo comprendre, baza na manque ya baartiste. La plupart ya bapays africains bazalaka na manque ya baidole. Leurs idoles bazalaka na Afrique e bazalaka na Congo, Congo Kinshasa, bazalaka inspiré na Congo Kinshasa. Yango omonaka un tel boye, un tel boye, un tel boye, voire même DJ Arafat, idole ezalaki nani? Ezalaki Bliki, ozomona. Il a parlé ça dans son vivant. Baimage etikala, les images ont resté, sont restées. Oyo ezalaki RDC ekozalaka toujours honoré des années, des années. Nde bato barêvaka États-Unis, ozo comprendre, sur le plan artistique barêvaka bagrand chanteur, bagrand rappeur. Chez nous aussi en RDC, c'est comme ça en Afrique. Merci. Ozo comprendre. Donc eloko moko te kozala wana ke mutu na mutu alobi likambo selon ye. Merci de mowe. Tokolalaka wana te, tokoshite kaka wana te, tozondongana kaka entre Congo Kinshasa, Brazzaville, Congo Kinshasa, Brazzaville. Nayebi te so olandi micho micho Roga Roga na Kinshasa bazofinga ye, Ferre na Brazzaville bazofinga ye mpo na date ya le 24. Nayebi te selon yo soki imagination no ekozala nini, soki analyse noni okosala mpo na eloko wana, okopesa mpe bandeko mayele oyo bazocomprendre no makambo te. Bon, mpona makambo ya date ya le 24, toi na deux pays différents mais deux pays voisins, toi na 15 minutes, moni 15 minutes ewa kolongwa awa ti Saint Denis, gare Saint Denis. Ah ouais. Donc mpona oyo ezolakisaki soki concert eza na Stade de France, donc forcément bato ya koto oyo baza obligé ya okende. Ya okende si. Ozo comprendre. Oui. Sikoyo Roga Roga, nayebi te oyo nakoloba mpo na ye, mais guerre ya musique, guerre ya musique nanu faut toyeba eloko moko ke eza loyal, ozo comprendre, eza lokola bale ya bale te. Guerre ya musique ezalaka loyal. Ezalaka ennemi, ami, ennemi. Ah. Ami, ami na kuzu, ennemi na public. Ozo comprendre? En plus, Braza ezoko s'acharnaki déjà contre Roga Roga. Ah ouais. Pourquoi? Na concert ya Fally Ipupa, ils ont voulu que Roga Roga nde abeta concert wana. Concert wana, c'est ça. Ozo comprendre? C'est ça aussi. Après, je ne sais pas l'air stratégique ezalaki ndenge nini, bakase Fally te, bakase Fally te, mais batya date ya le 24. 24. Le 24 wana mpona koprofite na actualité ya le 24 mpona le padre, parce que c'est la RDC qui gagne toujours. Ah ouais. Ozo comprendre? Ya na bato bakouta ba Cameroun, bakouta partout dans partout Ah, dans les quatre coins déjà d'Afrique. kutu na Côte Eh, d'Ivoire, quatre batelisi ba coins ya banderole, Afrique. papa Hervé, Même donc, kaka même bonne kaka chance. na Brazza yango wana, il y aura une délégation, une grande délégation eza ke baouta Congo Brazzaville, bakokatisa na Kinshasa. Mpona nini? Baya kosoutenir, baya kotala papa Hervé ndenge aolamusela biso Pepe Kale na Madilu, parce que le jour là ezala yemba nde en fait. Ah ouais. Donc, on n'a pas kuna- besoin ya de osala ba spectacle. jeté, hein? Te kobina, ye bobina. Ah, koyemba, Danse koyemba. aza nango bizorbi, bakende na TikTok. Bokoyemba. Te, koyemba batikela biso, pardon. Eza na mibali oyo bayeba koyembela basi te, mibali oyo bayeba kolobela basi te, mais le jour là bakoimite tous. Na ye so omona ke recrutement banda na maison mère tie pa Kofi Olomide. Ah. Eh, mongongo afere. Nayebisa yo. Bato Donc, on dirait bakomprendre azongisa te. mpe mabala jour yango wana. Toyebi te, mais libala oyo kaka regretaka kaka ezaka libala JB na Amida. Ah, ngo. Eh, mpo libala wana, tous les nzembo eyembama na Congo, na RDC, Ekwelaka bango. Te, ekota bango te, ekota ni Amida ni JB. Tous les compositions JB asala ekota te. Ah ouais. Ozo comprendre? Donc eza kaka ke bato baya osepela la bonne musique. Ah ouais. Merci ba fidèle internet wana bino, Dembo oyo mwasa mandefu ya boye azalaka te na Paris. Donc bango batiaka yango kotya, bango bakenda Te, nga ma kabelo donc. Koplaquer. Donc aboyane kabelo ye basa aza naturel oyo Nga nani aza alobaka boye. surnaturel o. Eh, Donc bio. Papa bio. Papa Donc, bio. tokeka nde mwana Fierabo, papa bio. Eh, papa bio. Papa Non, bio. papa bio. Oh, papa Nayebisa, bio. mais sikoyo nayebi te, bato bazolela trop banderole, promotion. Nayebi te mpona promotion ezokende kitoko ou bien? Te, promotion ekende yango bien. Omoni, promotion ekende yango bien. Guerre ya musique yake de nos leaders oyo, peut-être certains leaders baokende yango na ndenge ya ntima, ozo comprendre, na ndenge ya kiégoïsme, na bandenge moko boye ke abotola actualité, ozo comprendre? Nde tomonaki Fally Ipupa aye oye koutiliser famille na yo mpona kokase Te actualité. Wana kokokota nano te, nazoya. Te, naokota te. Nakoya wana, nga Naogreffe ka nazoya mokie. wana. Ouais. Ozo comprendre? Mais promotion eyekende yango dans les bons. Promotion esengaka nde nini? Esengaka ke eza babiloko ofere atie en place mpo na babillet na ye, parce que eza na basponsor basombi babillet. Mais babi bapano no ezomata nde te. Concert Non, eza le 24, concert etikali 2 semaines. Panneau ezomata parce que tout le monde aza focalisé na réseaux sociaux, ozo comprendre? Tout le monde aza Donc focalisé. réseaux sociaux ezosala Ezosala promotion makasi. Même bapano apo, parce que mosu akotika na ndako abimi te. Bakotia panneau côté oyo peut-être bayebi ke baza na manque ya courant, baza na manque ya nini o, ya antenne. Ozo comprendre? Mais place oyo bayebi ke antenne ezali, réseaux sociaux eza facile, tu n'as pas besoin d'aller regarder un panneau. Ah ouais. Pendant Déjà ça, dans ton la téléphone télévision. ezoya. Dans ton téléphone eya mbala moko. Combien de personnes baza na bagroupe ya WhatsApp? Combien de 00243? Ah ouais. Vous comprenez? Tout le monde est au courant que le 24 eza jour ya Ferre Gola. Donc mais toki mpe kuna DJ Lacoste atie, toki mpe kuna. Te, Didier Lacoste, moi je te dis franchement, moi j'étais ici à France, je suis ici à France, je suis à Paris. Vous comprendre? Didier Lacoste, bapesa ye mbongo et pas OP. OP Lumumba. Soirée tota ça dernièrement, to bapesa ki mbongo. Ah ouais. Didier Lacoste, atikala jamais quoi assumer concert ya ye moko. Ah ouais. Abimisaka ne baalbum, abimisaka ne banjembo, il n'a jamais assumé ou assuré ke bafan na ye déjà baza na mabele na yolo. Yebisanga concert oyo etikala ta na bilili tolongoli ya maison mère, oyo etikala ya ye moko, ke ndenge abanda mikomisa leader, abimisa banjembo ya kitoko, Mais tomoni sur bagénérique ya bien. Tomoni sur leki na biso, il s'appelle comment, amando beta pas JB, leki na biso nani, Mignon Abraham, ye mpe toyoki lisusu atie lisusu kuna lisusu. Te, wana eza nango baembouteillage, balingi baprofite kaka na baactualité. Omoni basali bongo lokola Celeo Scram Poutine asalaki bongo atiaka Celeo aza na ye wana alukaki kaka actualité ya créer ba actualité na ye mpo ezalaka ke ye pa aza à la page. Akendaki bakini na ye, asali makambo na ye, azongi. Celeo eza showbiz na ye, eza business na ye, cop na ye eza ke abetela bamatolo, donc gagne mpe na ye akolongwa awa ake boye. Kombe mpe esimbaki. Yango kombe kombe esimbaki. Bozela ye awa neti na stade awa, akobeta ye na stade te, mais bomoni affiche ya monene ebimi, ozo comprendre? Kasi a maître akokende mboka moko boye, asoli na meseleme ya bo meseleme nde eza boye, ngai nde na boye, fo nasala eloko moko boye, kende obeta stade mpo nasala. Asalaka même ta promotion ya baville, ozo comprendre? Bato nyonso tobosanaka Imke existaka, mais grâce à Celeo Scram todécouvrir ke bato bazalaka kala, bakonzi oyo bazalaka kala basundolaka Imka. Eza une manière aussi ya réveiller peuple congolais ke toza na baplace oyo tokobetaka baconcert, mais eza saleté, eza na ezo correspondre na banorme ya bafestival te, ozo comprendre? Eza une manière opesi ya koréveiller gouvernement na biso, baoyo peut-être bagéraka, babourgmestre, bachef du quartier, ya koréveiller bajeune ke nous aussi on a des espaces, ozo comprendre? Musicien oyo bandaka boye te, po amimona grand, il faut abeta Bercy. Po amimona grand, il faut abeta Zénith. Non, eza mpe po mimona grand, mpo mimona grand, il faut bake, il faut nabeta stade de Martyr. Mpo na mimona grand, il faut nabeta stade Kamanyola. Mpo na mimona grand, il faut nabeta Imka, nabeta baterrain Bandal, barobase, baterrain se ebele. Bakende na bacameroun, babeta wapi? Babetela baterrain zelo, baterrain ya bala makolo ngulu, ozo comprendre? Baterrain Njili eza na kaka bamataka avion, bamataka avion lokola eza teke lokola France awa, okozwa covoiturage ou bien ozwi TGV, ovoyage. Non, kuna sikoyo moya mpe tokende na ba 207 eza te, ocomprendre? Soki y avait une possibilité ya kovoyage kaka na ba 207, olinga omona ke toki to. Donc Congo mpe mwa délégation mpe elandi ke, mais toke sikoyo na ndenge ya 207. Bango peut-être bakendaki na hélicoptère to bakendaki na bateau, mais biso tolandi bango na 207. Bango bakendaki neti jour J, mais soki okokende mosusu 24 heures avant bango, mpo na nini tokomaka nzela moko, mais toyaki na 207. Ouais, kuna susu nangi toshite mpona mambo Ferre awa. Nangi nayobi Ferre amemi bamusicien na États-Unis, bana concert le 10, mais bana Martyr le 24. Bino etake gauloise, ezobangisa bino te ke no bamusicien? Nga aza gauloise te, nga nazalaka polémique, nga aza polémique. Donc etake influenceuse, youtubeuse, babenga analyse, analyste. Analyste plutôt. Atake analyste, analyse nini okosala par rapport ya komema Ferre miniti? Bon, ndenge amemi bango wana, c'est une manière aussi ya koremercier bango, ozo comprendre? Parce que tout le monde se moque de Ferre Gola. Tout le monde se moque, donc se moque de Ferre Gola ke bamusicien babimaka te, batambolaka te, basalaka boye te, basalaka boye te. Bamusicien to amemi wana bali te. Omoni, kogarde kombo ya famille, kombo ya famille, faut ezalaka biologique ya makila, mpo ata olongwe, ata okomi, ngai nakomi na olongwe, olongwe dembo, bino akomi mambweni. Donc ata olongwe papa. Ata olongwe papa, obika te, ngai nalongwe na nga awa. Donc nalongwe na nga awa ndenge Orly Gola bayeke, ngai nalongwe na famille, mais makile ganga. So akangi yo kaka ata na riboiser, babike o tosenga 100 oya, babi te, babeti Ferre Gola, babi te, rien. Mais Ferre mpe azalaka mal aimé, bato ebele babundisaki. Ferre azalaka mal aimé parce que azalaka ennemi na Ferre. Yoka na biso lo moko, yoka na biso o Ferre Gola, kanga date ya lelo. Ferre Gola azalaka mal aimé, ozo comprendre? Parce que azalaka likolo, aza na étoile koleka Tabu Ley, ozo comprendre? Azalaka na étoile koleka Tabu Ley. Moto amona étoile wana eza Koffi Olomide. C'est pour cela, à chaque fois, à chaque moment, Fally mpo babanda longwa Quartier Latin, tout le monde banda balongwa ba Quartier Latin, moto azonga ata na cœur aza te. Mais Ferre Gola azonga na Cobetox, tu sais pourquoi? Parce que chance oyo Koffi azalaka nango epa Tabu Ley, yango asalelaka ye hommage de son vivant. Mais sikoyo aperdaka eloko moko epa Madilu na Pepe Kale, ozo comprendre? Sikoyo biloko wana, tout les trio wana, les trio wana, baténoriste wana, ezala na kati ya Ferre, ezalaka na kati ya Ferre, ora wana ezalaka na kati ya Ferre. Mboka na biso tema baégoïste. Tabu Ley afula Ferre Gola te. Ozo comprendre? Tabu Ley afula Ferre Gola te, yango na franc congolais pe azala te. Azala te. Mais Ferre, il était là parmi les grands. Oyo so na mama Tabu Ley awa ke non, Ferre aleki ba Tabu Ley, ba Tabu Ley bapesa ye chance te, bafula ye te. Yo olamusa ba actualité trop, oyebi yango. Oh, tala Eric Bita, mo makambo nga nalobaka soki nakendaka ifasiki lokola ba Rigen, mais naboye te. Mo bato tu balobaka wana ya teke oyo balobaka parce que peut-être ana numéro, peut-être bafandala bango lupango moko, quartier moko, surtout bana Bandal. Omoni solidarité bana Bandal ndenge ezalaka, yango esalaka peut-être ba se retrouve peut-être na bato ebele, mais na matière ya koloba na ya koyeba, non, evanda epa na bango te. Ah ouais, donc, donc komona kaka déjà, komona kaka déjà, yebisanga papa Tabu Ley, Tabu Ley ndenge aza wana. Mais oyebi eloko oloba eza ya makasi trop. Oh, nazoloba na yo ke okanisi yango kaka nalobi mpona base, omoni obe mpona nini, te mais mpona base te, nga nalobaka mpona eza kilo eloko oloba. Nalobaka mpona base te, nga nalobaka mpona base te, yango na biso boye. Nalobi Tabu Ley, Ferre lelo aza kose retrouver na makambo na baproblème mpona nini? Tabu Ley apambola ye te. Ozo comprendre? Ah ouais. Le numéro 1 par rapport à génération ya musique, parce que biso musique na biso, mpona biso, hein, nde totanga musique, tokantaka musique ebande pa Lwambo. Ozo comprendre? Papa Wendo akoya na nsima. Mpona biso tokanisaka musique ebanda epai ya Lwambo, nde musique ebandaka. Ah Mais ouais. musique ebandaka nango avant. Ah ouais. Ozo comprendre? Oui, oui, on a Sikoyo mpona bagénération ya baWera, ya baKoffi Olomide, musique ebanda epa Tabu Ley. Tabu Ley. Sikoyo Tabu Ley amoni kobotama ya Ferre Gola. Amoni Ferre Gola na déclin, mais atikala kobénir ye te. Mais Ozo comprendre? Ferre. JB Mpiana Attends. azalaka na ntima, zela, JB Mpiana azalaka na ntima ya Ferre Gola. Non, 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 wana ondima te. Te, ondima. Maintenant okondimisaka te parce Te, nga na ndimi so te, mais okondima. Yo olingi kaka, mais expliquer biso nanu, JB Mpiana aka na ntima na ya Ferre, pourquoi? Ah? JB Mpiana aka na ntima Parce que niveau Ferre abersaka voix na ye, omoni charme oyo Ferre abersaka, abersaka voix na ye, eza nde mona papa chéri te. Ozo comprendre? Eza nde mona papa chéri te, okoyemba na yo likolo. Mais il faut oyebaka photocopie Te, eza okoyemba na yo original te, hein. likolo. Ferre azala na photocopie te, abotama nango, aza na photocopie te. Aincarnaka Mais mutu, attention, opesa photo aincarnaka ba- yoka, aincarnaka bato wana parce que na minute wana esengi bango. Est ce que omoni voyage tolobaka, voyage astral, tokanisa yango kaka eza mpona bamagicien. Ozo comprendre? Yo mpe nde oza boye, tokosala ngano échange ya baesprit. Omoni âme na yo, tokei, tobimi, tobimi vraiment, tose communiquer, tobimi, yo oyepa na nga, nga nayepa na yo. Moto ayebi yo, amonake ah, mais odembot, mais osama moluka Eriki ndeni. Ah, c'est ça. Ozo comprendre? Ezala yango te ke fo obozala na bamagie de avoir l'art dans le sang. Yango esalaka ke omonaka Ferre oyo mwasi ya Pepe Kala alobi ke so balatisi Ferre elamba, akokanisa lokola mobali ne mutu azoyemba. C'est l'incarnation. Donc Ferre neti aza selon Ferre aza na makambo façon ebele. kolobela, ndenge Ferre oloba, batangaka ye to awa. protéger Ferre. Ferre faut koprotéger ye na ndenge azali. Aza kwa diamant ya Congo mingi. Aza diamant ya Congo, ya Kinshasa, aza diamant ya Afrique. Ya monde. Ya monde mpe, parce que Parce que ah, na ndenge eh, pa yembela pa koimite mpe bamisien nyonso ya monde, hein. Nde na voix na ye selon Te, ye fo atikala kaka na Congo, ye akoimite bato nyonso tu te. Michael Jackson ayemba na minoko tuma, ayemba na lingala te. Donc Ferre fo azalaka ya biso. Ozomona? Non, ere non, boza non. na eloko oyo eza précieux, botrouve yango na monde te, eza cher. Ozo comprendre? C'est comme notre langue lingala, eza trop cher. Mindele bakendaka, bafutaka bavoyage. Omona, omoni ata koinfluence mwasi, femme congolaise, mindele bazwela yango temps. Biso sikoyo tocomprenaka te ke pourquoi totikala na bahéritage te, parce que tozalaka baimbécile. Mundele ndenge avandi wana, yebi ke nde na boye, il faut na apprendre langue oyo, langue oyo mpona apprendre yango mieux, il faut nayeba soit bana mibali, bana mibali encore amona te kuna ezala trop serré, il faut nakende na mwasi. Mwasi azalaka na complexe ke ngai nabimaka na mindele. Mais mundele ayeli na projet mosusu, ayeli azwa peut-être nationalité oyo ekoprotéger ye derrière. Ah oui. Ozo comprendre? Ya koyiba, ayeli eloko mosusu oyo akocomprendre ke mboka oyo etambolaka boye, etambolaka boye. Soki batuni ye, abimisi acte de naissance ndenge ezalaka. Soki mbila akangi yo na poto, obimisi acte de naissance o para français, mon fils, ma fille est né dans votre dans sol. le sol, ouais. Ozo comprendre? Yango mindele bakendaka, bayaka envers biso, mais sans quoi mundele akoki koaborder biso te, parce que Amazonie eza kuna. Ozomona, donc Ferre ndenge aza na, il faut atikalaka lokola franc congolais. Ah, donc to protéger. Il faut azalaka bon, faut to protéger ye. Donc ouais, madame, monsieur, comprenez, avec des mots, avec elle c'est toujours comme ça. Donc mais ah, avec moi c'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça. Eh, ozalaka bon nalingako pourquoi babiloko bimisaka soki mpe bato bake baverifie, batomba, bapesaka yo trop raison. Yango nabi, avec toi c'est toujours comme ça. Donc obimisa biloko moko boye oyo oza nabengako génie quoi. Nga nabengaka génie. Merci. Na sens wana. Merci. Nabengaka génie. Je disais, comprenez, avec elle c'est comme, c'est toujours comme ça. Mais sikoyo nangi nasola nyonso elo moko boye, actualité mosusu ezo rene minute. Donc nga fandeka baactualité. Ouais, nalinga te nyonso nafanda yo, nalinga we, parce que omoso nafanda yo, obimisa biloko mo boye, nakomprenaka te Nzambe asala mwa mwasi na matière nini. Okomprendre, soki nayoki eloko mo boye, nalingaka na touche yo, nabeta eloko moko na motema no mpo eningisa, olobisa yo. Yango moni nalingi nasolola no susu etake être parent, maman, mère de famille. Soki otalaki émission oyo, émission moko euti osalama mikolo oyo, sortie médiatique ya artiste na biso ya monene oyo aoprésente mpe susu République de la démocratique du Congo, Fally Ipupa, atosala sortie médiatique ya Sortie médiatique to tosala émission? Faut koloba yango na lingala facile. Ça fait un moment. Te, Eric, wana ozoloba yango na français. Omoni congolais ndenge aza na, alingaka des fois oloba na eloko mo boye, acomprendre oloba nini, alinga lingala. Ah bon, naloba na ndenge lingala. Na lingala, auti kosala émission, kosala émission moko, auti oleka na YouTube, na YouTube te, faut loba auti oleka émission na YouTube. Bon, faut bien préciser. Peu importe, peu importe, auti oleka na émission moko ya YouTube, façon à traiter famille na ye, bana na ye. Nayebi te, yo etaki un parent. Oyo makambo oyo, makambo oyo obike zala na kati maloba to makambo oyo, namoni bacommentaire, namoni même Géri, Géri Agbepa, nakomelaki message, nayebisaki eza basuka ofinga Pamela Shekula ke moto abota te. Omoni mwasi oyo abota te, mobali oyo abota te, mpasi oyo bazala nango na kati ya mitema, boyebaka te. Bino boza na babana moko moko, mais après bana wana, ata mwana ya bitenzi botikala kosala te. Obi nazalaka contre bato mosusu baconfondaka. Soki oza fanatique ya musicien songolo, musicien moko songolo pakala, il faut garder, hein, ogarder bande no en tant que fan. Tu ne peux pas te permettre oleka na télévision, ofinga mutu ke ye abota te, ayebi mpasi ya mwana te, aza na conseil ya kopesa Fally te. Wana, ma chérie Agbepa, je te conseille de ne plus parler de ça, parce que mpasi ya 9 mois oyebi yango te. Ofutela jamais mwana minerval, ata mbongo ya maternité oyebi nde bafuta yango te, pampers oyebi nde basomba yango te. Donc il faut arrêter d'insulter les gens. Mpona mambo ya Fally, Fally bizorbi. Omoni, zela, zela na papa, aza papa. Eh te, kozala na papa, nga na mama ti. Yo za mama na betake pa. Naloba take la mère de famille, la mère de famille, la mère de famille. Ndenge oza wana, nga na boteli yo mwana, osupportaka bana te. Napesi yo mokanda, nabebisa badoki na nga, image ebeba mpo na kaka ke complexe ke nalingaka musicien. Nasali yo koma esika oyo oza wana. Bon, soki esimi te, c'est tout à fait dans la logique. Mais reconnaissance, basombaka affection ya mwana te, balakisaka mwana ke oza papa na ye. Mokolo akende kobetya tatouage na ya lipeka na, azalaka abetiaka lipeka parce que azalaki folle amoureux ya mwasi wana. Yango wana esalaki abeta, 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 abeta batatouage. Azalaki na besoin abeta batatouage ya basi na ye mibale wana olinga wana. Ayebi ke abeti tatouage ya Marcosis, abeti na ya Keina, parce que ayebi ke eza basi mibale oyo alingaka, baboteli ye babana oyo, moko ndo ya papa, moko ndo ya mama. Ozo comprendre? Alors na kati ya kiti ya bokonzi, esengaka moko efo akende, moko atikala. Ale Niki Menga akenda, Nana atikala, bana bakendaka te. Bana baza. Bana baza bana à vie. Même mwasi atikala, kokende kuna na kati te, mwasi. Eh, mais akokendaka na ye, aliaka na ye, abetaka na ye, aliaka na ye kaka ndenge rythme, ndenge rythme na bango, parce que azwa mokanda kuna. Eloko epesela ye makambo, epesela ye mokanda, azwa nyonso kuna. Mais sikoyo Musique ezalaka guerre moko, ezalaka loyale. Bino mpe mokanda nde bolobela, mokanda nde fin du monde. Te, eza fin du monde, tolobela mokanda kosoza mokanda. Mpona oki moto mosusu kuna alobi yo soki lokola alongoli mwana na famille, alozongisa mpe mokanda mpo bake. Ekanga nalobaki yango. Yo oza na babiloko moko obimisaka. Te, nalobaki akende kozongisa mokanda, abandela dossier na ye, alobaki non, j'avais pris ces papiers parce que j'ai déclaré mes enfants, tu vois. Ouais, mais... La fille, nanana nanana, j'ai enlevé les tatouages. Nde balobaka na ba préfecture, na baofra nde bolobaka mpo nga nakenda nanga baofra te, nakenda nanga kuna te, nayebi mpe définition nango te. Donc nde bokendaka babiloko na bino, okenda kosinaka bapapier wana, ozomona okei osini, obika, obandela kanda. Mpo naloba nini? Wana eleki bolingo esimbi te, baboyani, mais bana baza bana na yo. Ozo comprendre? Eloko ezosanga Fally eza diplomatie artistique, ozo comprendre, dans tous les domaines, parce que bato bakanisaka, non, non, bato bakanisaka diplomatie artistique te, eza diplomatie artistique. Komaki complexe familial. Te, kasi te, yango wana. Social. Kasi te, manque de diplomatie artistique, yango esali ke amettre Vie privée. Nalobi, kasi yango nayebisi yo te. Merci, président Rigen. Nalobi yango, yango nayebisi yo, nayebi boye, eza manque ya diplomatie artistique, yango esali ke emema ye bongo. Ozo comprendre? Dans tous les domaines dans cette vie, il y a toujours une guerre qui est loyale, concurrence loyale. Loyale, ouais. Ozo comprendre? Elobi te ke lokwa ozoteka lipa, tozalaki na lipa Bekatef, tozalaki na lipa ya mama Poto. Ozo comprendre? Elobi te ke baouvrier ya mama Poto, il faut kobundisaka baouvrier ya kuna. Ozoba na kati yo mpe te, mais c'est pas dit que lokwa guerre eza loyale. N'oublie pas que nous, on est des Bantous. Kozala Bantu, nalobi kozala Bantu, ça n'a rien à voir. Natali émission. Yatelemelaki place bana bamankaki. Nalobi mwana nyonso tu, moni mwana nyonso tu, mwana nyonso tu ndenge eza boye, soki papa na yo abusa, papa na yo abusa, soki il faut mettre le point sur le i na oloba, ozo comprendre? Il faut pas koya kokosaka biso awa ke mwana na nga makaki nga, mwana na nga makaki nga. Moi, je te dirais une chose: ma mère m'a toujours dit ceci. Mama na nga, mama Soda, aloba na nga boye mpe aloba na nga ti lelo: mabe ya mwana bapesa yango bapaya te. Ah ouais. Ozo comprendre? Mabe ya mwana bapesaka yango mopaya te. Mwana na yo, atanga mama oboti, okopesanga mwana yo te, parce que yo moto omemaki 9 mois na libumu. Mama na nga akufi te. Adage oyo Ebanda na Bible, eh? Ebanda na Bible, eh? Adage oyo alobaka na ngai yango, abi moto amema 9 mois ayebi ndenge babombaka mwana, mais oyo amema 9 mois te ayebi ndenge abombaka mwana te. Ozo comprendre? Deuxième des choses, ma mère me dit, alobaka na ngai ke wale apesaka mwana libele moko te. Ozo comprendre? Eh, parce que ezalaka libele ya mwasi na libele ya mobali. Ozomona? Parce que eza ndenge Nzambe asalela mokili ye. Yango nalobaki yango ke Fally azomérite kozala prince yana mongo te, parce que il n'a pas les atouts, parce que la sagesse oyo afali, il faut baapprendre ye kozala sagesse, kozala sage, il faut apprendre ye kozala intelligent, il faut apprendre ye kozala na charisme, parce que tout ça là qu'il fait là dans les réseaux sociaux, c'est les bobardes. Ozo comprendre? À perdre ah Mobutu te, nayebi a Mobutu te. Yobi Kongolo, papa Kongolo azalaki nani? Kongolo ezalaki bafandi na table ya boye, donc omona ke bana tu bavandi, baza zolo molai, mais Kongolo ana elongi mosusu. Mais l'enfant le plus aimé chez Mobutu, abenga Zaïre leur parcelle, parce que mon père, c'est le roi du Zaïre. Ozo comprendre? Combien de crimes au Congo la sala, combien de dégâts Congo azalaki, Congo azalaki bapreuve ya babiloko ebele bandosalama na bamboka ya libanda oyo ezalaki ekotisa bahaine ebele, parce que abandaki koutiliser nkombo ya tata na ye. Est ce que osomona ata jour moko, même les journalistes du Congo nde tomoni ka RTNC wana, est ce que osomona mutu moko, tous les professeurs, tous les docteurs, tous les docteurs oyo ya droit, ya droit, ya droit politique, est ce que somona professeur moko akoma histoire sur la vie de président Mobutu? Non. Mpo moko ebima, c'est catastrophe. Ozo comprendre? Mobutu, c'était un père e balobaka papa, papa aza papa. Tolongolaki pouvoir, azalaki papa. Mesa molai ati kuna, bana tu bazolo milai. Fally ya Mobutu te. Balataka kombo na sentiment te. Donc so olati kombo, il mérite pas, il mérite pas, il faut incarner. Incarnation eza ya kotema na stade te. Babenga Mobutu le roi du Zaïre, atema na stade Kamanyola te. Ocomprendre? Mobutu, babenga ye Mobutu, babenga ye Mobutu na DSP na basoda batelemi. Babenga ye te ke olati elamba koikoi euta, euti soki Dubai, soki eutaki, eutaki Ukraine, soki eutaki na Turquie, olati elamba wana olobi ke babengi yo Mobutu. Ce n'est pas avec ça ke Mobutu abenga Mobutu. Mobutu abenga Mobutu na béret vert. Alata béret vert. Le roi du Zaïre. Beza bakoma mususu tokoyaka nango na loyenge boye te. O babenga yo Gbanda, o babenga yo, o yo Zambi, yo yo. Babengaka parfois bon na ndenge mabe, nakoka babengaka ve Mobutu parfois po aza trop dictateur même na groupe na batata mbola na bango. Te Mobutu azalaki, te Mobutu azalaki dictateur te. Ah ouais. Mobutu azalaki dictateur te. Donc, moi, Mobutu soki azalaki dictateur, azalaki dictateur par rapport à tous les ennemis ya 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 Zaïre. Vous comprenez? Donc dictature Mobutu azalaki ke okota te ozwa te. Donc mwana ndako zwa ndenge olingi, lola ndenge olingi. Preuve ndenge wana mona ke babilangi ezali na basima ndako. Oui, matembe. Ozo koma matembe mona mutu kotaki koso boye, ma elekaka boye, mais alona matembe baliaka yango du 1er au 30. Bozu moke tala tala santa bana. Ozo comprendre? Afutaka bango mbongo te mais atikela bango espace vert. Au moins moi deux mois pondu, moi pondu osomi pondu na balabala, mais après 3 mois oloni wana na kana simanda kwana. Au moins moi deux njete bon bon pour lamba pondu. OK. Siko soki na ko chiter pour na eloko Fally ante pour to ko umela wana te pesa. Te eloko Fally franchement eza manka eza vie privée te. Yoka soki na ki vie privée alinga ya na alinga ya na réseaux sociaux te. Fally ya na makambo na réseaux sociaux, makambo ya ko ka ko gérer te. Parce que de lui-même aza na incompatibilité ya ko gérer makambo ya ndako na ye. On va prendre nga sur quelque chose, hein. Ben si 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 Avant, si, je si. savais pas. Loba Te, loba na- aza na incompatibilité. Na biso na bi Fally, tanga biloko misato. Aza na incompatibilité ya ko gérer vie familiale na ye. Ozo comprendre? Aza na manque ya diplomatie artistique. Omona ata, ata ndenge omonaka ba, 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 ba musée mosusu wana, omonaka valo ba ana ye, basalaka ba interview bidon te. Basalaka ba interview te. Ah ouais, parce que Parce que ba interview na bango esengaka nini? Il faut aluka mutu. Mutu apesa ye mayele oyo akoleka nango na télévision. Parce que mingi Biso nde tolekaka na TV na complexe. Tolingaka tozala na visibilité. Tolingaka to envahir monde lokola ba américain. Ozo comprendre? Ba américain basala ba film ya ba kakato, ba bazo koya ba shit. Biso siko to envahissaka mokili na média. Omoni bayebi ke congolais balekaka na télévision balobaka. Boyoka lingala boyoka te, vous êtes là regardez. Masa mandef. En direct. Nayebisa. Eh, ah bon, Mais les gars, awa, te. soki bakomi ko comparer, eh, na même lisolo wana, pour tout le chuter dans lisolo Fally, bakomi ko comparer ndenge, Ferre alobaka mpona Davina, bakomi ko comparer Koffi mpona na ndenge alobaka mpona Diston, c'est-à-dire, Nalobi, hein? ba comparer, ya, ba Chisu Mamba Fally, selon mpona yo, conseil nini? Et, zwa sikoyo yo, Sikoyo, Fally Certes, ndenge aza wana. certes, Bon, Tina Ipupa, yo zala sikoyo, conseil. zela, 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 Bon, s'il te plaît. conseil, Yo kanga, conseil, yo kanga na, s'il te conseil, plaît. on fait la- Yo zala sikoyo, certes, Tina Ipupa, etaki maman, pesa sikoyo Fally, Te, eti Tina Fally de, conseil. Tina déjà ndenge aza wana, Pesa, aza- pesa, pesa conseil, Tina aza tala. na, aza na complexe. Ozo comprendre? Te na bi zala sikoyo Te. grande sœur. Tina ndenge aza na, aza na complexe. Bon, zala sikoyo maman na biso, ah, ah, Monique oyo akufa, pesa sikoyo Fally e conseil. Na pesa Fally conseil. Eh, zwa sikoyo Kasi, kwa mwana na yo, conseil, ya napesaki- mobali, napesaki awasama déjà kama. conseil, nalobaki boye, moboti, mabe ya mwana bapesa yango bapaya te. Elobi déjà ebele. Elobi déjà ebele. Mabe ya mwana bapesa yango bapaya te. Peu importe. Peu importe. Yoka na eloko moko alobaki, hein. Marco Sisa publiaki eloko moko boye. Na tinda bato. Na tinda bato balobela ye, bayebisa longola yango. Après 4 mois, nayebisika bato wana bayaki nango, baloba na ye ke c'est bon. Elakisi ke azalaka na incapacité ya kocommuniquer na bana na ye. Ah, non, aza artiste, il faut comprendre, il va en attente. Te. Ah, tout le temps, va sortir, Chaque parent a tout le temps, aza na ba, ma, ma, ba, Ya legi ta, contrat, ya ma, legi table na, na nombre bana. Ya legi Madilu na tomba, na nombre bana. Alegi papa na nombre bana. Alegi Koffi Olomide. Po wana bango bakufa. Alegi Koffi Olomide na nombre bana. Alegi. Donc, ya za musicien liboso, aza na bana ebele. Non, aza tout le temps en mouvement. Tout le temps mouvement. Sikoyo nana nga tindaka. Signer ba contrat. Nana tindaka contrat nini? Contrat ekotaka combien? Bon, tokofanda wana te mpona likambo ya Fally. Yo pe lisusu nazongi sikoyo lisolo na. Nini? Osali biso signe te? Nasala signe nini? Biso toza bato na yo te. Depuis nga fi na nga nakomo etala yango. Mais tomoni libala esalami déjà ou bien? Libala nani? Mais tomoni oyo na roi David. Ah, photo yanga na roi David? Oui. Non, libala yango. Nga na mwasa roi, non. Libala yango. Omoni photo wana, nga mo nakangaki eza na telefone nanga. J'en ai beaucoup. Nga mo nakangaki yango. Non, na epanzani ke boza. Te, epanzani parce que tu vois, omoni ba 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 bayebisaka biso ke bango nde bayaka na makambo. Ocomprendre? Bango nde bayaka na makambo. Nga na publiaki photo na page na nga normal. Ah bon? Roi David, bon, nayeba mpe age na ye te, soki mpe mon vieux ye, soki mpe mon ami. Non, il est ton vieux. Eh, attention. Donc voilà, age ya roi David, désolé, nayeba age na yo te, be donc aza mutu na nga quoi. Mutu na nga na ndenge te ke oyo alinganga to nini. Donc voilà. Te, mais ndenge nga na roi David toza en couple te. Nga na eseka simba nga bongo. Telenganga teste a jongle, a teste kaka. Ah, mais nga papa na ndo teste. Papa siliki te? Te, nga aza célibataire, nga papa te. Nga papa, omoni nga naza la seule wango na miso ya bato boye. Nalobi na la seule mwasi nalataka bijou te, nalataka or te. Tu sais pourquoi? Parce que moto alobaki ya mobali na nga. Fa aloba maki abe, omoni chaînette wana alati ya or, ngam nasombela ye. Omoni montre wana ya or, ngam nasombela ye. Ah bon? Omoni bague wana ya or, ngam nasombela ye. Ozo comprendre? Donc voilà, nga na koza teke na ke na magasin, nalati chemise, nalati or na ye nango, na yo lakisa bato na TV ke nga bomo nasombi yango. No, ezalaka bongo te. Donc nga na célibataire, mokolo nalata babijou na nzoto na nga nde jour naza na mobali. Donc mpona roi David, bafoto tomoni wana. Te, wana ya makambo na biso, ya makambo na biso ya ba Donc ya ba azaka artiste. Pi vie na yo. Aza mpe pire nga te, apire nga te. Ama pi yo te, akokoma te, aza libaka pire nga moko. te. Aza baza bato oyo tozalaka na bango, ba bato tozalaka eloko nde. Donc tozala na bango, tozala ba musicien, toza bon terme, toza na bonne relation. Ozo comprendre? Relation te ke oyo alinganga na boya to tozalaka ya ba ex esimba te. Non, baza musicien, nga naza polémiqueuse, donc na créé polémique. Ozo comprendre? Donc, ezalaki vraiment polémique ocréé. Nalobi réseaux sociaux ezaka mpona Fally te. Ozo Ah, eza mpona comprendre? yo mpe, eh. Eza mpe kaka eya mpona roi David. Ah ouais. Mpo na nga te, mpo nga azalaka déjà. Yo ozala roi David. Nga azalaka déjà. Mpe acréa. Donc Paris, faut comprendre que roi David azalaka na Paris. Ah, mais c'est faut botika osala. Roi David azalaka na Paris. Bablo mosusu boyebi ke eza babese. Te, eza buzz te, eza buzz te. Nga na eloko nga na tokangi photo. Ozo comprendre? Eloko nga na tokangi photo, est ce que c'est un problème? Ni chaud ni froid. Na poste yango, tokosala snap. Combien de snap nasala yango ya mibali awa oyo kaka tosala na bamusicien? Sikoyo wana bapubliaka te parce que eza roi David. Ozo comprendre? Bama nde oleki na taille. Te, koleki. Oh, roi David ambali kitoko, oyebi? Nayebi, c'est un bon. Roi David ambali kitoko, akabaka. Mais Aza na côté kuna mpe. Aza na bapotentiel koleka na baFally. Côté kuna, eh, yo pourquoi na boyi? Bercy, Fally aleki roi David kaka na molai. Mais côté kuna mpe, côté kuna mpe. Bercy aleki roi David kaka na kivoye. Côté kuna mpe. Te, ana makambo non, na meka ye te, mais ala makambo. Nde no meka te, oyebi kala makambo. Te, nayebi kala makambo, komona ye kaka ndenge asololaka, na ndenge asololaka nayebi ke roi yango David lisolo te. Te, na ndenge asolola nayebi. So omoni mibali mosusu akoki koatire kaka, akobenda esprit no kaka nde bosolola. Ezala nango magie te, ezala nango te o matière Mais première. kosolola, kosolola, c'est Ezalaka pas nango makambo. matière ya ema Mais te nayebi ke te, mais moi, pour moi, je trouve que on dirait nde olobi aza na makambo côté kuna, on dirait déjà omeka. Te, on non dirait non, pour omeka. de vrai, non, na meka ye te. Mais osala effort, omeka. Te, nakosala effort te. Eloko wana bamekaka te, yaya. Eza bouillon ya lor lombo te, eza soso ya mapapu ya mbuta lombi te, ya vieux Chiko te. Eh, monsieur, Ozo monsieur comprendre? Internet, là, c'est Eya biloko te ke babouillon oyo vero mango asalelaka biso ya bongo te. Ah Mpo sino oyebi kaka. Ah ouais. Talaka malewa, so bale eloko moko boye bokangami. Ah ouais. Ah, sikoyo oyebisanga. Nayebisa yo te. Bon, wana ezalaki juste mpona rigoler, mpona tumolo moke na ngai na biso mwa babilo ozalaka nango na kati. Te, wana bato tozalaka Tokomi bango na biso vraiment na ndenge ya koshite. respect. Oyo eza question ya suka na tuna yo. Nayebi so otalaki ndeko na biso Dadilité ya kanda. Donc yo tala, yo tala, yo tala, yo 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 tala, yo, donc yo otala no kaka bato oyo otunanga Mais baquestion. parce que nayebi yo bimisa, yo osala baanalyse moko ya bien. Ntango obimisaka biloko na yo, esalaka mpe bien. C'est-à-dire touti omona Dadi na Afrique ici, babeti ye pa bawario, mais ah, yo mpo osime biloko wana ti ndenge yo olobaka Fally boye, mpo bato mosusu parfois ozobela Fally na dans les biens. Wana baza bafan toxique, babeti te ya kanda to basali Zela, bezi. zela, c'est ça. Parfois ozolobela Fally dans les biens mpo emeka mpe kochange artiste na biso, aza mpo aza congolais, aza mwana mboka. Mais bato mosusu bakomona bongo te, ekoyesa bongo. Mais sikoyo soki lobi ekomeli yo mpo toki omona Dadi babeti. Dadi babeti wana ya Wakesena makambo. ngai suka na tini ya. Omoni Dadi Dadi akendaka epai ba musicien, akenda kosenga bambongo. Ngai na mendiant te. Musicien moko to ayebi soki abiki o bomoni petit wana abengai nga bo, asengai nga bo, asengai nga bo. Ngai asengaka te. Ngai na misala na TV nga moko, nazala bien, nazala mabe, nazala belle, nazala charmante, tous les critères ngai na obimisa yango liboso ya écran. Ça n'engage que moi, eza effort personnel na ngai, ozo comprendre? À part Alino de Nazareth, à part ye, mpo nde ezali kabi Dembo ya ndeni mare yaka akotisa nga ligal elamba banda seti likolo, akoti au salon de coiffure. Alino de Nazareth, bambote esika ozali. Alino de Nazareth, bambote na me ngai na osanti te, naoyoka. Te, osanti te parce que azali azali mokolo osanti, mokolo omona ye, osepela. Te, monisanga na ye mpo nasepela parce que ozo comprendre? À part Alino de Nazareth, ye makotaka, afungoli porte monnaie, atangi billet. À part Alino, namona nanga mutu te. Donc moto asoutenanga nga na média, ata bafamille na nga, moto asoutenanga na média aza te. Ozo comprendre? Donc nga na mutu te. Nga na kotelema boye, mutu moko ayo obetanga mbata, obanda obetanga na mbata ndeni. Bon. Obetanga mbata kaka mpona nini? Mpona tala wana, peut-être nayebi te, Afrique du Sud, hein, ou bien toza na Congo, mais awa na France te, ya kobetanga kaka place. Babeta bino mpe basi boprofita loko ebiki na te. Nga na profite J'ai droit, j'ai déjà mes droits. Déjà nga na koprofite te. Eza makambo ya droit de la femme te, eza makambo ya nini te, eza makambo délit, eza délit, délit, eza délit, ça va rester comme mais ça. Sikoyo ndenge ozoloba na, par exemple, okutani nango sikoyo lelo. Wana bakali, moto atike bango, nga te. Wana bakali. Ah, bonga na bakali mpe da bakali. Bakala ye. Nga na bakali. Bakali mpe da bakala ye. Ngai na bakali. Bakali da bakala ye. Ah. Eh. Totika, pardon. Internet oza Te, totika. Oya YouTube. Te, basala, omoni kama basalaka wana, basala yango kaka na baréseaux sociaux, na baTikTok, bavandelaka ba 2 heures, ba 3 heures du temps, banini. Non, nga na oya, soki nazwi tata na bino te, nazwa mobali na o. Soki ya mobali, soki nazwi ndeko na mwasi te, nazwa mama na o. Soki okebi te, mwasi no mpe nazwa. Donc nga na bongo. Na comprendre. Yo kocomprendre te na oyo ezalaka bongo. Donc koya nango kutu te ke oya ke nazolobela fi wana mpo ozwi audacité, otangi nkombo na nga, ovandi banda une heure du temps to nini te. Eloba nayoka yo te, loba nayoka yo te, namonaki mpe te, eleki nango inaperçu. Là c'est bon. Ya ngai Dembo Wemo ya Jogo latéral, mon fils. Ah! Je à passer direct à Lubumbashi. Donc, ouais, tosala baje. Tonton t'aime bien, donc tonton te salue de loin. Ouais, basala baje. Simba. Bon, wana Demo mo tosukumi na biso, toshite na biso déjà. Na ete soki ba ba remerciement ezali, ba mbote, ba dédicace ekozala po tokomi na biso na suka émission na biso. Donc bambote eza nango grave te, bambote eza nango grave te. Merci kaka na baabonnés na ngai nyonso tout. Torin Tobedika na Lille, bambote esika ozali. Gelor Bwadi, Gelor Bwadi, habilleur de Paris, bambote mpe esika ozali. Et sans oublier mon vieux Bokuta Pongo Bandal, c'est Paris. Bokuta Pongo Bandal, c'est Paris. Bandal, Bandal, c'est Paris. Beaucoup de G, pa, Et Patrick Massidi, merci pour la plateau, vraiment pour l'espace oyo. Donc, on sera abonné dans surtout désormais, adresse eza moko, 70 boulevard Anatole France. Salon Je de suis là. Coiffure. Donc, salon de coiffure eza wana, je suis là. Dembo Wemo, donc voilà. Nga boyebi ke bobanga na bino nga te, nga nazala nga souple. Donc nazala roi mon pépé. Donc voilà, mpepo oyo eningisaka te, ekwesaka bandako te, mpepo oyo erafraîchisaka nzoto, ezaki otokaki mingi, okaka mwa ventilateur epepi yo, oyoki mwa eapaise yo. Donc bobanga te, bobengaka toujours na même numéro. Boyebi ke numéro wana banda kala, biso tochange numéro te, mais tochange kaka adresse. Donc on est là, plateau na biso yango vraiment, baoyo ya ngai, baoyo balingaka nga vraiment, je suis là. Donc je suis là, je suis là, naozela kaka baappel na bino mpona tournage. Donc voilà, bambote na tout le monde. Eliane Otudi, ma grande sœur chérie, Olivier Otudi, bambote place ozali. Nasir, voilà. Merci bafidèle internet. Là c'était votre humble serviteur. Eric, Eric Bita, Bita. Les designers de Paris. Les designers de